ya mwana pe li mosantu. Amen. Tata wabiso ozali yo likolo, batu bakumisa kombo ya yo, bandima bokonzi bwa yo, po elingi yo basala yango ose, lokola bakosalaka o likolo, pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi ya nyate, pe bikisa biso mabe. Amen. Mbote na bino bandeko, bino baye bozali kolanda biso na tango eye. Petika ite, ngrasya ya mokonzi wa biso Yesu Kristu, bolingi bwa Nzambe, pe bondeko bwa Elimo Santo, bozala na bino obisika binso, bozwami pwa kolanda program na biso. Brothers and sisters, greetings to all of you that are watching our program. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Na pasika, siekwa ya Yesu Kristu, nzete to libaya oyo ememaka liwa, lelo e komi nzete eye ememi bomoi. Soki otangu ya Adam na Eva, nzete ezalaka eloko oyo esalaka te moto akosama. Lelo na nzete to libaya to bengani nyoka mokosi. Na kuruze liwa ebongwa ni bomoi. Through Easter, the resurrection of Jesus Christ, the tree which once caused our death, now the tree brings life. Once deceived by a tree, we have now repelled the cunning serpent by a tree. What an astonishing transformation that death became life. Kureze lokola eloko oyo likolo na yango babaka ka Yesu Kristu. Ezali utokala elembo oyo bayebaka ba Kristu na yango. Kuruze ya Yesu Kristu, yangonde likambu toko solola na programme na biso ya lelo. The Christian cross, seen as a representation of the instrument of the crucifixion of Jesus Christ, it is best known religious symbol of Christianity. The cross of Jesus Christ, it is the main subject we are going to talk about today. Mokomi banzembo to bapsom akomaka. Mokengeli wangai se mokonzi. Nakokelela mokolo mokote. Akofandisa ngai o esobe kitoko. Akokamba ngai o esika mai mazali. Kuna akopimisa ngai pe akolendisa ngai. Bwalo kumuli ya kombo ya ye. Akodambisa ngai onzela ya bosembo. O milili mwalo bwaku na kobanga te. Nzambe ozali pene na ngai.
lingenda lia yo lizali kobatela ngai. Sango Noel akote abiso likambu lia mokengeli malamu na sango elamu lokola santu Yohane akomi. The psalmist says, "The Lord is my shepherd, there's nothing I shall want. In the verdant pastures, he gives me repose. Beside the restful waters, he leads me. He refreshes my soul. He gives me the right paths for his name's sake. Even though I walk in the dark valley, I fear no evil. For you are by my side, your rod and your staff, they give me courage. The Lord is my shepherd. There's nothing I shall want." The Good Shepherd is a sermon from the Gospel of John. That's what we are going to hear from Father Noel. Batata, ba mama, bandeko, bana banzambe boboto. Bondeko. Nabo moi o ezali ya biso. Mokolo na mokolo tomona kayango. Ndenge bato. Babi makaliboso na biso. Pote baye bisa biso. Bango bazali banani. Natina te. Biso na bango to solola to yo kamposa ya bango to peto kende epa ya bango okomona nabo moibwa biso moto moko akoki koya alobite ngai nazali menuisier elingi kolobate nasalaka likambo ya mabaya alobi yango natina te yo mokolo okozala Namposa ya menuisier obunganzela te okende epai na ye bana banzambe Yesu Christ oyo asekwisi biso Yesu Christ oyo alingi biso Yesu Christ oyo alingi bolamu ya moko moko wa biso abimeli biso atali biso na miso lelo Yesu Christ azali kotala yo na miso ayebisi yo liloba kitoko ngai nazali mokengeli molamu mwampata ngai nazali mokengeli molamu mwampata Yesu Christ alingite tuyeba ye ndenge wana Mosala na ye nini ye akosala ezali bongo kokengele biso. Moto atindi ete na bolingo oyo ye azali kolinga moko moko wa biso alingite biso banso toyebate ye azali mokengeli. Bongo moko moko wa biso ayeba pe amiloba te ye azali mpata. Yesu Christ aye awa onse bobele po ya kokengele ye. To banda na ino kokota na bozindo ya matangi maye to landi lelo. Na litangi ya yambo na buku ya bikela bya bapostolo. Pambate bapostolo bazwi makasi. Babandi bomoi bwa sika. Ezali bango kokende bisika binso bakomi kosala bikela. Babandi ko poser ba acte ya mwana buku wana babengi yango acte des apôtres po esika nyonso bango bazali kokende bazali koteya bazali koloba mambi maye matali Yesu Christ Petro ye pe asali bongo akei azali koteya bato ayebisi bato ba Israel bo solo bino bobomaki Yesu kasi nzambe a komisye mokonzi pe Christ. Liloba wane tuti bango. Awe tuti bango. Balobi, to sala
nini. Petro ebisi bango likambo ko sala ezali se bobongo la motema. Boye bate na kati ya bomo inabino moto moko azali. Kombo na ye Yesu. Kobongo la motema lingi koloba nini? Obandaki ko kende nzela boye. Soko bongoli motema obaluki okomi ko kende nzela boye. Pe Petro ebisi bango bino lukani libiki bolongwa omolongo mwa baye babungami mbala moko bandimi Yesu Kristo bakei bazwi batisimu pe omokolo wana lilobali ya Nzambe yebisi bisote bato baye bandimaki Yesu Kristo bo mokengeli mwa bango bazalaki ebele penza. Somme oyo baponeli biso lelo ezali pe na tina. Psaume 23. Mokengeli Nzambe mokonzi azali mokengeli wangai. Maloba kitoko kuna mokengeli wangai se mokonzi. Na kokelela mokolo moko te. Akofandisa ngai o esobe kitoko. Nani akoki kosala yango? Nani aye kosala likambo kitoko ndenge wana bobele Yesu Kristo? Psaume lelo elakisi pe biso lisusu te Yesu Kristo nde mokengeli molamu wa biso. Na litenge ya mibale Santo Petro ye azali kolendisa biso alobite Yesu Kristo azali mokengeli. Na ndenge nini? Mokengeli molamu akondima akufa pona mpata ya ye. Yesu Kristo akufaki pona mpata ya ye. Mokengeli molamu akolinga azokata bapota pona bakenge e pona mpata ya ye. Yesu Kristo azokaki bapota pona mpata ya ye. Yangwana litangi ya ibale ezali kosuka boe. Bozalaki lokola mpata libungami kasi sikawa bozongeli mokengeli oyo akobatelaka bino. Yesu Kristo nde mokengeli oyo abatelaka biso. Yango wana na sango elamu Yesu Kristo ye moko amibimisi bo mokengeli molamu penza oya kobatela biso. Totuni yete kasi ye moko aye komilakisa epai na biso pote tobunga nzela te pote toyeba na makambo manso yende mosusu te yende Yesu Kristo. Yesu Kristo ye moto alamusi biso na pongi. Mokengeli molamu asala kabongo. Abandaki kokengela biso. Alongoli biso bandako. Amemi biso awa. Mokengeli molamu asala kanini asangisa kabana baye. Yesu Kristo moto asangisi biso. Mokengeli molamu pona bolamu ya mpata ya ye akopesa bango bilei. Yesu Kristo azali kopesa biso bilei bya molimo. Bilei biyebi kopesa biso bomoi bozangi suka la vie éternelle. Apesi biso maloba maye. Mokengeli molamu akosala nini? Akopesa biso nzoto na makila maye pote tozwa makasi. Mokengeli molamu akosala nini? Akolakisa biso nzela nini biso tosengeli kotambola. Yangwana na sangwelamu bayebisi biso te akozala liboso na biso. Biso banso sima na Yesu Kristo. Soki tozali sima na Yesu Kristo akolakisa biso nzela kitoko. Akotikela biso maloba kitoko. Pote biso banso tokende esika oyo ye azali kolakisa biso pamba te azali mokengeli molamu. Mokengeli molamu aye na mokili pote tozwa bomo.
tozwa yango mingi penza. Awa Yesu Kristo amilakisi na biso mokengeli molamu. Toko kende lisusu epa ya nani. Toko kende lisusu epa ya nani. Toko kende koluka libiki epa ya nani. Nani yango akokiko sala lokola Yesu Kristo asali. Basusu bakani sakate. Pona kozwa libiki. Esengeli kokende epa ya moto. Epa ya nganga. To epa ya nani yango. Basusu bako kanisate pona kozwa bon moy. Pona kobate la nzoto na yo. Esengeli lolo lata soki singa moko boye. Esengeli lata soki medai moko boye. Esengeli soko sala nini. Te. Te. Yezu nde. Amibimisi oboso bwa biso pote to yeba ye. Tozali na bakengeli babale te. Tozali na mokengeli se moko. Yesu Kristo. Yende asala kamanso pona biso. Yangwana azali ko yebisa biso. Amibimisi oboso bwa biso pote to yeba ye. Yende mokengeli molamo wa biso. Pote to linga ye. Yende mokengeli molamo wa biso. Pote to landa ye. Yende mokengeli molamo wa biso. Pote to sale la ye pe. Toke ndeli susu epa ya moto mosusu te. Yesu Kristo amilakisi. Asali publicite na ye. Amilakisi. Yo sikawa. Oko kende koluka mokengeli epai wapi. Mokengeli wayo nani. Summarize what Father Noel has told us in Lingala. Jesus, he's the good shepherd who leads the flock into the well-being and abundant towards green pastures and keeps them safe from every danger, from the valley of darkness, such as they want for nothing and fear no evil, even as they are surrounded by their foes, wolves and lions. Today, we need to ask ourselves two important questions. One, am I a faithful member of God's flock? Only those sheep who follow the guidance of the shepherd could ever hope to arrive at the green pastures or to be safe from the wolves. Two, how could I participate more closely in the work of shepherding God's flock? How can I be a better shepherd in my own state? As Jesus does everything for us, do we need yet another person or something else for our salute? No, Jesus Christ alone suffices.
moko ya milulu minene ya mokolo mwa mitano mosantu ezalaka boku misikuruze ya Yesu Kristo. Na mokanda mwaye mwa yambo ona ba Korinti na eteni to chapitre ya yambo molongo to verse zomi na mwambe to 18 santo polo akomaka omiso mabato bazali kobungama sango ya kuruze ezali likambo ya bozoba kasi biso batu tokobika tozali komona ngo lokola nguya ya nzambe tozongela lisusu abe Noel akoka koyebisa biso basango yango ya kuruze. In the third moment of the liturgy of Good Friday, the Friday before Easter Sunday, we've got the veneration of the cross. In 1 Corinthians chapter 1, verse 18, Saint Paul wrote, "The message of the cross is folly for those who are on the way to ruin. But for those of us who are on the road of salvation, it is the power of God." Let's again ask Father Noel to give us the message of the cross. Bandeko, nzambe na bolingi bwaye bonene atye biso na mokili. Apesi biso lisusu mabongi ya komona. Ezali biso komona, ezali biso pe kotambola onzela, tokomona bilembo ebele. Tokomona lokola, elembo ya baye bakumbaka motuka pe to baye bazali kotambola motuka. Elembo lokola oyo. Ezali elembo ezali kolobela biso. Pona moto azali kokumba motuka. To pe pona motamboli. Elembo pe, tika toloba yango, mikolomiye, awa teknoloji, e bongwami, e ye lisusu likolo, bilembo ebele bele komiko bima. Tolobela lokola pe elembo ya code bar. Elembo oyo soko koti na bozindo na yango maloba ebele zali na kati kasi soko koti na bozindo na yango te moyen oyeba yango ezati tala na mokili bilembo ndenge bizali kolobela biso kasi to yeba depuis plus de 2000 ans Yesu Kristo na bolingo oyo yalingaka biso atikela biso elembo monene yangonde kuruze. Kuruze o Yesu Kristo atikela biso. Ezali elembo moko pe. Soko zali kotala yango kaka boye. Oko yebate. Esengeli okota na kati. Na bozindo na yango. Mingi kuruze yango. Toti yaka yango na ndako. Ela kisaka biso ndako ya nzambe. Toti yaka yango na motuka. Tope toti yaka yango na biro. Kasi lelo. Toluka na ino kokota penza na bozindo ya boyebi elembo ya kuruze yango ezalini. Likambo liboso toko yeba, kuruze ezali elembo te Yesu Kristo yeme azali. Ye moko alobaki, tango bako tombo langai, nako benda bato epai na ngai. Soki bato baye, nde bako yeba ngai. Nde bako linga ngai, nde bako landa ngai, nde bako sale langai. Pe Yesu Kristo kakalo ayebisi biso te kala kala. Nabonde kobwa kala. Moze atombola kinyoka. Lelo oyo ezali nde ye. Ye nde akotombwa. Soki atombwa mi, elingi kolobate azali okati ya biso. Ikambwa liboso tokoki koyeba yango wana te kuruze elakisaka biso te Yesu Kristo azali okati ya biso. Likambwa mibale kuruze ya Yesu Kristo elakisi biso bolingo. Tango totalaka kuruze wana nzete moko etelemi boye ezali kolakisa biso te bolingo oyo biso bato. Tosengeli kozala na yango na tata. Penzete moko etelemi boye. Ekolakisa biso te bolingo oyo. Tosengeli kozala na yango biso na biso. Yango na Yesu Kristo. Na mobeko monene oyo apesi. Baye koli baye. Baye banso balingi kolanda ye. Alobi bolinga tata.
bolinga pe baninga. Mana manso mazali okati ya kuruze. Kuruze elingi kola ki sapeli susu elembo ya losambo. Tango tozali kotambola soki omoni kuruze eyebisi yo te Yezu azali, eyebisi yo te Yezu Kristo alingi yo pe zali kotinda yo na nzela ya losambo. Po Yezu Kristo ye moko tango azalaki na kuruze aboyaki te pasi oyo wana ezwela ye ye moko na kuruze abelelaki tata. Kuruze ezali elembo monene penza ya losambo. Yango wana tango biso tosambelaka tosalaka elembo ya kuruze toto yaka liboso ya kuruze. Kuruze elingi kolakisa pe bolimbisi. Yezu Kristo tango azalaki na kuruze atikeli biso maloba kitoko, maloba maye, soki tozali bayekoli baye tosengeli kokokisa yango na kati ya bomoi bwa biso. Limbisa bango bayebi makambo bazali kosala te. Maloba mana mabimi na kuruze ya Yezu Kristo. Moto nyonso akotala kuruze maloba mana makobimela ye. Pe kaka na mikanda misantu Yezu Kristo asopi makila maye po ya kobikisa biso, po ya kolimbisa biso masumu ndenge Santo Polo ayebisi biso. Kuruze ya Yezu Kristo ekolakisa biso lisusu libonza. O Yezu Kristo amibonzi apesi bomoi na ye po ya biso. Tango ye akoyebisa biso, moto moko te akoki kokamata bomoi bwa ye. Bomoi na ye, ye Yezu Kristo apesi biso yango. Ye moko abondi bomoi. Po moto moko te akoki kozwa bomoi na ye. Na kuruze nde esika eye Yezu Kristo apesi bomoi bwa ye. Pe Yezu Kristo alobite bolingo oyeleki monene. Bolingo ya monene ezali kopesa bomoi po na baninga. Yango ana na kuruze Yezu Kristo azali kolakisa biso te bomoi oyo ye azwi ya tina penza apesi biso po biso tokomi baninga ha baye. Yangwana Yezu Kristo akoloba oyo ezali nzoto ya ngai kamatani bolia yango. Yangwana Yezu Kristo akoloba oyo ezali makila mangai kamatani bomele yango. Na kuruze Yezu Kristo apesi nzoto ya ye. Na kuruze Yezu Kristo abondi makila maye. Mana manso pona libiki ya biso. Kuruze elingi koloba lisusu bompikiliki. Kotia molende na makambo manso. Yezu Kristo babaki ye okuruze. Babeti ye sete. Batuboli ye mopanzi. Kasi Yezu Kristo azali na bompikiliki. Akweyise liki ate. Kuruze wana ndenge totalaka yango. Yezu Kristo atikeli biso yango. Pote biso pe tozala na bompikiliki. Bayeba kokangama na ye te na suka ye akolongisa bango. Kuruze ya Yezu Kristo ezali pe elembo ya boyambi. Aboyi moto te, aboyi moto te. Yezu Kristo alingi koyamba biso. Aboyi moto te, yangwana fungoli maboko. Tango tomona ka kuruze Yezu Kristo afungoli maboko, azali kozela moko moko wa biso. Atako tozali mosika azali kobenga biso, yangwana fungola maboko.
Tala ni bana ndenge ba yambaka. Bana ba fungola ka maboko. Bo yambi ya solo penza ba fungoli maboko. Yesu Kristu na kuruza fungoli maboko. Po ya la kisabiso te. Aye pe aye komemela moko moko wabiso libiki. Afungoli maboko pote azinga moko moko wabiso. Kuruze ezalipe elembo ya elonga. Yesu Kristu tangwa ye pona kosala manso tata tinda kie. Kola kisabato nzela, kola kisabato bosolo, kola kisabaye baye bato basengela kiko ye ba penza, pote ba ye ba ye malam, pote ba linga ye malam, pote ba landa ye malam, pote ba sale la ye. Yesu Kristu alobite manso makokisa. Mosala oye ayaki kokokisa. Kokweisa monguna, kolongo la masumu, akokisi yango likolo lya kuruze. Yango wana, pote azali molongi na kuruze atomboli maboko. Totala, ezala na makambo ya masana. Ezala na makambo manso ya bomo inabiso, soki moto alongi, atiaka maboko na endengeni. Na makambo manso soki moto alongi, atombola ka maboko. Yesu Kristu tangu tozali kotala ye na kuruze, toyebate, ayebisi biso te alongi manso, manso makokisami, nyonso ya mabe asili aniati yango, pe biso soki tosangani na ye, tokolonga elongo na ye. Kuruze, ezali pe elembo monene, ya bomikitisi, ya kotosa. Yesu Kristu atosi, atosi tata wa ye, te andimi kokufa, pe kokufa na liwa, pe liwa lya kuruze. Kotosa ezali likambo monene. Mingi penza, kotosa nzambe, yango nde moto eleki. Kuruze ya Yesu Kristu ezali kolakisa biso yango. Kuruze ezali kolakisa biso lisusu, likabo kitoko, o Yesu Kristu atikeli biso. Tango akomi na kuruze, yambote alobate manso makokisami, akokaki kosilisa mosala ndenge wana te. Abonzeli biso, Maria, azala mama wa biso. Tango ye moko apesi biso na kuruze, Maria akoma mama wa biso. Biso tokoma bana ba Maria. Dévotion mariale, bokangami na mama Maria. Et bandi wana, awa Yesu Kristu na kuruze, alakisi biso Maria. Maria losako, otondi ngrasia, mokonzi azali na yo, abenisi yo ya mbwe abasi banso, abenisi mpe Yesu mwana wa yo. Santo Maria, mama wa nzambe, sambela po ya biso basumuki, sika wampe otango ya liwana biso, amen. Kaka onzela ya kuruze, ndeko moko, tangu wana miso na yeza yaki ya kokangama. Tangu wana zaiko mona na inote, kombo na yeza yaki Saul, ayeba kite. Abandaki kolanda bato banso, peko boma bango, bobele po bandeko wana, miso na bango efungwa maki, bamona ki Yesu na kuruze. Mokolo oyo, ye moko, miso na ye fungwa mi, miso na ye komi ga. Akomi polo, santu polo, ye moto akomi kote ya biso, likambo lya kuruze. Ye moko alobi, na kote ya lisusu li eloko mosusu te. Bomo inanga mobi, na kokende bisika biso, mawa nangai, soki na teyi lilobali ya nzambe te, pe alobi te, ta unga nazali kote ya lilobali ya nzambe, na kote ya bobele, Yesu Kristu, oyo akufi na kuruze. Elingi kolobate bokutani ya Santo Polo na Yesu Kristu efungoli ye misu. Misu na ye fungwami pe azali komona sikawa bonene bwa kuruze. Alobite akokende bisika binso akoteya. Kuruze botei kuruze ezali liboma pona bato baye bazali kobunga kasi pona bato baye bakobika ezali puissance ya nzambe, bokasi bwa nzambe. Miso ya Santo Polo efungwami
ayebi sika watina ya kuruze. Yango wana. Awa ye a monitina ya kuruze ya Yesu Kristo. Akomi koloba. Ezalili susu ngayi te. Nzoto oyo ya ngayi. Babaki ngayi na kuruze. Elongo na Yesu Kristo. Polo balika mwandenge wana. Esengeli omona kuruze ya Yesu Kristo. Okota na bozindo na yango. Oye batina na yango. Santu Polo, azaliko lakisa biso, ndakisa monene. Biso peto kota na bozindo ya kuruze ya Yesu Kristo. Toye batina na yango. Pote biso tolo bape loko la ye. Ezali lisusu ngayite. Kasi ezali Kristo kati yangai. Nzoto na ngayi nazaliko mona yango. Te loko la babaki ngayi na kuruze elongo na Yesu Kristo. Talatina wana. Bobele po na kuruze. Santo Paul alobi na kokende lisusu koti ya lolendo na ngai na likambo mosusu te. Awa miso efungwami. Awa na yebitina ya kuruze na kokende lisusu koti ya lolendo na iloko mosusu te. Lolendo na ngai. Lolendo na ngai se na kuruze ya Yesu Kristo. Bisika binso. Santo Paul atele atamboli. Atamboli. Atamboli bamboke bele. Bisika binso. Akei, pe akomi na mboka ya bandeko ya Galat, ayebisi bango, tala, lolendo nangaye, na koti ya ngone loko mosusu te, se na kuruze ya Yesu Kristo. Kuruze, elembo ya tina, na kati ya bomo ina biso. Kuruze, moto oya bongoli motema, moto ayebi Yesu Kristo, akomona elembo oyo, Yesu Kristo atikeli, pe elembo ya libiki. Po Yesu Kristo, akufi po na biso, na kuruze. Yango wana, bobele Santo Polo, akomi kokebi sabandeko ebele, baye balinga ka kuruze te. Baye nemi ya kuruze. Akebi si bangwalo bi, bino bokeba, bandeko ebele lelo oyo, bakomi baye nemi ya kuruze ya Yesu Kristo. Nzoka nde yango nde elembo, o Yesu Kristo atiki pona libiki na biso, pona nini yo yina yango, pona nini okoma enemi na yango, Santo Polo. Utokala azaliko yebisa na bandeko ba Philip bokeba na bayebayi na kakuruze bazali bandimi ya Yesu te po kuruze nde elembo kitoko oyo Yesu Kristo yemoko atikeli biso yango na bandeko tokomi na tango ya Yesu tokomi na tango oyo elembo ya Yesu Kristo esengeli ezala bisika binso peto sala elongo na elembo yango. Talatina wana, ulingi ko sambela. Sala elembo ya libiki oyo Yesu Kristo abiki sakio. Elembo ya kuruzo, kombo ya tatape ya mwana. Elembo oye kola kisate, ozali na Yesu Kristo. Ozali kondimate, yende moto akufeliyo. Yende moto asekwi pona yo. Na makambo na yo nyonso. Sala elembo ya kuruzo. Nandako na yo, tia elembo ya Yesu Kristo. Ekimi saka banguna. Baye balinga ka koti yango te po bazali baninga ya banguna. Yangwana babanga ka koti elembo ya kuruze. Elembo oye zali ko lakisa Yesu Kristo ko banga te. Tia yango na ndako. Tia yango na biro. Tia yango na voiture. Tia yango bisika binso. Monguna alinga ka kuruze te. Po na kuruze Yesu aniataki ye. Yesu akitisa ki ye. Yesu alongola ki ye. Yangwana biso. Totiaka elembo ya kuruze bisika binso. Kobanga te. Santo Paul alobi keba kozala enemi ya kuruze te. Zalande moninga ya kuruze. Zalande lolendo ya kuruze. Tia yango na ndako. Moto oya kote ya yote kuruze ezaboye. Ezaboye azali monguna ya kuruze. Tia elembo oyo. Yesu Kristo atiki pote olonga monguna. Zalana esengu. Moto akoti na ndako na yo, ayebite yo na Yesu Kristo bozali moto bo moko. Elembo ekolakisa, elembo ekoloba. Zala na esengo, yo zali kokumba motuka, na motuka na yo, elembo ya Yesu Kristo ezali wana. Zala na esengo, kobanga te, elembo ya kuruze, elembo kitoko. Yango wana bandeko, biso ba Kristo, tango tokufaka, talani. Na ba cimetière ya biso ba Kristo toti ya kelembo ya kuruze po bomo ina biso awa onse tondimela ki kuruze
na kuruze Yesu akufi po na biso akose kwisa biso te na ba cimetière les cimetières chrétiens to tiaka elembo ya kuruze elembo wana ekoki kolongwa na bomoi na biso te yango wana pe bato ya mayele pona kotonga ndako ya Nzambe esika eyé ezalaka esika ya losambo architecture botongi ndako ya Nzambe bandako ya Nzambe belé etongama na elembo ya kuruze soki otali yango bandako ya Nzambe belé po kuruze ezali elembo monene ya libiki na biso tango biso to sambelaka to pesaka lokumu na kuruze pendako oyo toko pesa lokumu na kuruze ekozala na elembo nini ya kuruze Yesu Kristo na kuruze asali politiki moko monene politiko bakobenga ki père gagne a perdre bon moinae abungisi bon moinae mais a gagner biso bonso na kuruze nde alongi pote biso tozala na esengo pote biso tozala na libiki kuruze ya Yesu Kristo ezala na kati ya bon moi bwa biso yango wana na kobenisa bino na elembo ya kuruze po kuruze elembo ya Yesu Kristo ekomi pe elembo oyo ekomemela biso ba gracia Nzambe wa bolingo Nzambe wa tindeli biso Yesu Kristo oyo azali kopesa biso nguya elimo santo abenisa bino okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santo amen. Father Noah said a lot of things concerning the message of the cross. Due to the time's constraints, let's just say some key words he told us in Lingala that the cross teaches us. Pardon. St. Luke writes, when they came to the place which is called the skull, they crucified him. And the criminals, one on the right, one on the left. And Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. And they cast lots and to divide his garments. The first prayer that Jesus addresses to the Father is a prayer of intercession. He asks for forgiveness for his executioners. By doing so, Jesus is doing in person what he had taught in the sermon on the mountain when he said, I say that to you that are here, love your enemies, do good to those who hate you. And he had also promised to those who are able to forgive, your reward will be great and you will be the son of the Most High. And now from the cross, he only pardons his executioners, but he also addresses the Father directly, interceding for them. Obedience. Surely after the crowds he had healed and fed, cried, crucify him, and his own disciples fled. Jesus would realize it wasn't worth it. Surely he would curse the ingrates and use his divine power to free himself, as many suggested in their taunts. But no, he was loved to the end, loved to the max. His death was clear and undeniable magnification of the triumph of obedience over disobedience, love over selfishness, humility over pride. Perseverance. Jesus taught the necessity of perseverance to the end. The end verse is always seen as a criteria of salvation. Victory. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, he said, I thirst. Sure enough, they gave him vinegar wine to drink. So when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. After all, this was the greatest announcement ever proclaimed. Devotion of Mary. When Jesus saw his mother and the disciples whom he loved standing near, he said to his mother, woman, behold your son. It was an act of tenderness and love. Jesus did not want his mother to remain alone. In the place of himself, he left to her as a son the disciples whom Mary knew as a beloved one. Thus Jesus entrusted to Mary a new motherhood, asking her to treat John as her son. With a gesture of the superior detached,
He gave her also the entire world. And before ending his mission with the sacrifice of his life, Jesus was aware that the final moment has arrived. For the evangelist says, after this, Jesus, knowing all that was now finished, he wished to include also among the things accomplished this gift of the mother to the church and to the world. In that moment, Mary was constituted and consecrated mother of the church by her son on the cross. Otango to komisi kuruze tozali ko pesa lokumo lo nene na kuruze ya mokonzi wa biso bo elembo ya libiki ya biso lokula na kuruze yemoko amikabi po ya biso tango to pesi yango lokumo na botosi tozali bongo kolakisa na Yesu Kristo botosi pe lokumo lokola nzambe wa biso. Yango wana toko ki penza koloba na makasi manso. Toko gumba mela yo, Kristo. Toko kumisa yo, po obikisa ki batu na kuruze. Venerating the cross, we are paying the highest honor to our Lord's cross as the instrument of our salvation. Because the cross is inseparable from his sacrifice, in the venerance of his cross, we are in fact adoring Christ. Thus we affirm we adore thee, O Christ, and we bless thee because by thy holy cross thou hast redeemed the world. Jane Gideon, a Catholic mystic woman of the 17th century, said, God gives us the cross and the cross gives us God. Let's have some news about the chaplaincy activities. Tolanda basango ya omoneri. Omoneri esika ya komisantisa. Ba mama katoliko ba bomba likambolie na motema po bakokisa liango. Yoko nzela ya komisantisa ezali retraite. Bango basalaki yango mikolo misato kobanda le 7 te le 9 avril na paroisse Saint Mary and Saint Michael. Kobanda bomo ibasika koyamba Yesu. Kobotama na nzoto te me na molimo eza démarche. Toponi retraite oyo pote epesa biso ngonga biso ba mama tomi kotisa na bozindo ya koyeba role na biso ba mama na ndenge tomoni na mikanda misantu ba mama bazalaki basi bato ya yambo o bakendeki ko découvrir te mokonzi assez qui pays baye comme masango na mboka c'est ndenge wana biso pe ba mama to lingi to mi benda pembeni to vanda mikolo misatu oyo to koka bongo tanga lisusi lo banzambe pote esalisa biso ko bima biso to bima awa to me mapesa ngo wana ya sei kwa pote koka bongo kubikisa mabota mabiso esi bana yango biso moko to kende kote ya pe ba ndeko. Le meilleur cadeau que Jésus nous a laissé, c'est la messe. Toponi teme ya messe. Biso ba mama toya kana messe. Toye ba ka explication mingi ya messe oto toye la kate. Kasi l'air toya wana retraite oyo nenge mese la be expliquer biso en tout cas zali di kamomunene akoti biso na mujindo moko ya munene. Ya koyeba eloko nini mese pesi biso mayele to ponaki yango poto kota na bozindo ya mese peto yeba nini elekaka kati na misa kati na mese wana nde parti ya liboso tozali koyoka liloba ya Nzambe Yesu azali koteya biso poto zwaki exemple ya ba disciple ya Emmaüs tibolimbi si ezali na kati biso moko pe tozali ko reconnaître te toza bato ya masumu na kati. Na kati ya mese pe esengeli to sala attention surtout na l'air ya consécration tango sango azali kotombola mapa na likolo ne l'air yango wana biso nyoso to sengeli komi bonza lokola libonza epa ya Yesu pote tozwa libiki ya solo misa eza eloko moko vraiment important o muto koki kozanga te po chaque fois au kin d'église tango zozonga na ndako na yo oza deja osukwami
makambo nyonso ozalaki nango na poso mobimba nyonso etikali okomi pepepele obandi semaine ya sika comme moto ya sika mpe makambo na yo nyonso ekotambola malamu makambo so ekoma habitude ozozwa esusu vraiment ntina na yango malamu-malamu te ozokota mpe na mozindo na yango te ma retraite oyo eyekotalisa vraiment malamu mozindo mpe nakoki koloba richesse ya messe richesse monene oyo elembo kitoko mpenza oyo yesu ye moko atikela biso eloko ya motuya oyo nakangi eza ke misa eza meilleur cadeau oyo jésus atikela biso ntango nakomi na misa nazosenga na yesu ke asalisa ngai mbala nyonso ntango nazobima na misa nazwaka oyo motuya oyo ye abombi mpo na ngai ntango nakokota na misa natie okombo ya tata mpe ya mwana mpe elimo santo ti na suka ya misa nayebi te soki nakoti na mateya nakozwa na ekosala ete ngai namisantisa nakoma peto mpe nakoka kopanza sango elamu ntango nakobima na eglize na oyo ya lelo oyo tosali 3 jours awa en tout cas nayebi te na motema na ngai mpe na bandeko nyonso tu na bamama awa tozali tosepeli mingi May 2014 omokolo mwa eyenga ya Santo Joseph mobateli wa basali koleka 2000 ya bakristu basanganaki o cathédrale ya Westminster na misa manene mpo ya bamigrant to bato baye batika bikolo bya bango mpe bazali kovanda awa na Londres. Na milato ya langi ndenge na ndenge bautaki banso na badiocese misato ya Londres, Westminster, Suffolk pe Brentwood. Okati ya bango, bakongole mpe ya omoneri bazalaki mpe bakambemaki na sango omonier Noel Mpati oyo azalaki moko okati ya banganga nzambe 550 baye basanganaki na misa mana. Koral Bolingo yango nde eponamaki mpo ya kokamba bokoti na misa to procession na nzembo. Misa mango malengela maki na bandeko ba commission ya justice pe London Citizens pe ba omoneri nyonso ya Londres. Misa makambe maki na tata episcopo Patrick Lynch ya diocese ya Suffolk. Okati ya ndako ya nzambe ezwa maki mpe wana secrétaire d'état ba MP to ba parlementaire ba maire ya baboro boko ba ambassadeur pe ba tindami ya ba ambassade. Losambo loye ezali témoignage monene na ndenge Ecclesia Catholico ebetaka nsete na likambo ya kopesa ntina to valeur na moto pe kopesa ye limemia bo ekelamo ya nzambe. Basali, barefugie mpe bato baye bazali kosenga asile, bazali na masengeli to badroit. Na mateya maye, tata episcopo Lynch alobaki te Ecclesia ya Grande Bretagne ezwi esengo mingi mpenza koleka na bozali na bakristu baye bauti na bikolo bisusu. Yango wana, Ecclesia esengeli kolobela makasi mpenza bakonzi ba ekolo eye po ya kotala makambo ya bato bana pe kobatela bango. Ecclesia esepeli pe mingi na botali makasi gouvernement ya ekolo eye ezali kosala po ya kosukisa trafic pe bowumbu ya bato bauti obikolo bisusu. Losambo esalemaki na minoko ndenge na ndenge pe bandeko bagana bakambaki mabonza epai ya tata episkopo.
esengeli koyeba te utamwa mibu mileki motuya ya bakristu katoliko awa na Grand Bretagne ezali komata se komata po ya boye ya bakristu bauti Afrika, Asia, Europa, bisangabia Caraïbes pe Amerika Latina. Bandeko programme na biso ya lelo e komi na suka. Bobo sanate, rendez-vous na biso ya mokolo mwalo mingo to dimanche na misa ya Lingala na ngonga ya 14h na paroisse Saint John of Arc na 60 Highbury Park, Islington, Londres N5 2XH. Soki olingi obenga biso, fixe na biso ezali 0207 790 64 63, pe portable ezali 079 44 67 12 75. Adresse ya email ya biso ezali congolesechaplaincy@gmail.com. Émission oyo okoki pe lisusu kolanda yango na internet na YouTube soki oluki présence catholique. Ngai na bino neto kutani lisusu mikolo miso mia misatu to mercredi na chaîne oyo na ngonga ya 23h. Boboto pe gracia ya siekwa ya mokonzi wa biso Yesu Kristo. Bolingi bwa Nzambe pe bondeko bwa Elimo Santo bozala na bino banso boyambaki biso obandako ya bino na nzela ya chaîne ye. Brothers and sisters, may the peace and the grace of the resurrection of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all who are watching our program from this channel. Our next program is set for the next Wednesday. Before that, you can join us for the Sunday Mass at St. John of Arc Church in Highbury. Okombo ya tata, pe amwana, pe limo santo. Amen.